Mokonzi apesi biso makabo sambo ya Elimo Santu, mingi mpenza likabo ya losambo. Sikawa Elimo Santu asalisa biso mpo te tokoto kati ya losambo engebene na maye Elimo Santu apesi biso. E Mokonzi, yo moto opesi biso posa ya kobonza yo losambo. Losambo la biso louti na yo, tokozongisela yo yango mpo te okoka kosopela biso ngrasia ya yo. Obele yo moto opesaka biso posa ya koluka yo, posa ya kosambela, posa ya kobondela, kotondo yo, posa ya kokumisa yo. Yango wana Mokonzi, tokokumisa yo sikawa mpo ya bolamu bonso osali mpo ya biso, mpo ya baye bakolanda linaka liye sikawa. Totondi yo botondi, zambi ozali ngolu, ozali bolingo, otondisi biso na makabo ma yo o nzela ya Elimo Santu. Tokobonzela yo Mokonzi baye banso bakomitungisa, zambi babosani nzela ya losambo. Bazali mosika na yo, osalisa bango bazonga pene na yo, bamikotiso kati ya losambo mpo te bakoka kozwa ngrasia basengeli na yango. Okanisa mpe baye banso o eleko eyi ya bokono bobe boye bakomitungisa, zambi bokolongono bwa nzoto bozali te. Bazwami na lopitalo mpe o bisika bisusu mbele mpe na ndako. Tandela bango loboko la yo, zambi yo ozali monganga, mpo topesa bango bokolongono bwa nzoto, opesa bango libiki. Kanisa bandeko baye bazwami na boloko. Yo olobaki te boko bakoyingela na bokonzi bwa likolo, zambi bakotala baye bazali na boloko. Sika tokosambela mpo ya bango boko bakolanda radio eye, bakolanda etanda eye ya Radio Maria sikawa. Otandela bango loboko la yo, opesa bango kimia, boboto, obondo bango. Boloko ezala mpo ya bango eleko ya koyeba yo, ya kokolisa bolingo, elikia mpe boyambi. Babola, baye bazangi mosolo, bazangi eloko ya kolia, esika ya kolala, elamba ya kolata, mbele bazangi mosolo mpo te bakende na lopitalo. Mokonzi, yo olobaki te oye mpo te babola bakoka koyoka esengo, mpe osakoli te esengo na babola. Otala bango na miso mangolu, tia o nzela ya bango bato ya motema molamu mpo te basalisa bango, mpo te tosalisa bango. E Mokonzi Nzambe, epesa biso maye tosengeli na yango mikolo miye, mikolo mya pasi, mikolo ya bokono bobe. Osalisa biso toyeba komibatela mpe tobatela baninga. Totosa mibeko mpo te bokono bobe bokola te kasi bosuka. Opesa biso ngrasia ya kosalisa baye bakeleli. Opesa biso mpe elimo ya yo mpo te asunga biso toyeba kokolisa makabo apesi biso, mingi mpenza makabo sambo. E Mama Maria, zala molobeli mpo ya biso, okomisa losambo la biso epai ya mwana oyo Yesu Kristo. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe otango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi, obenisa biso banso mpe obatela biso. Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Amen.